ma sœur, ba chelio ba plenty na ba frontière nyoso on les caté. Ah! Yo le bac yo sa descenda ya fumukimbangu. Limo na prison. Ah! Quoi? Na minute yo yo terrain vide. Manike Akimi na Ituri. Ah! Alexis Wese Akatisi Braza Boutou Boutou na Boatou. Ah! Aidari Akimi Sekomafi na Kati. Mboutali Kasu a saigné déjà pendant le bien été a continué na émission na ye Nzungu ya batata. Nana YouTube balaksa nga musapite. Alexis Wese laksa nga musapi. Atamula na Kinshasa na Kimia totalat. Et moi, je suis un si oyo, ayaka ko finga batu ba sexy. Atambula totalat. Tambula na kicha. Mon frère, ma sœur, ba chelio ba plenty na ba frontière nyonso. On les caté. Ah! Ba chelio ba plenty na ba frontière nyonso. Et na zoe bisabino ete, mon konta ba wangila, o komi na suka. Shiti na oya ngoyo, o komi na suka. Et si koyo, ba na 54 personnes ba kenda ki poto, ba yebi ete ba kozwa mbongo. Mbongo pe ezo kota te ilunga na minute yo a gagner vie. Ah! Pakistani ay milyangai. Ah! Pakistani ay milyangai. Na ibisi ye moi je suis frappe na le frappe na retour. Ah! Umuni partout ezak très capital. Pakistani o manka bakulutu nyonso ya wenge. Oye ko manke na musicien oyo. Congolais nyonso a respectaka na kombo ya Fere Gola, Jesse de Nyansi, le padre Motoyambo. Na ebi saki batu. Nako kausa pakistanais neti na kausi elamba na singa. Ah! Nako kausa pakistanais neti na kausi elamba na singa. Pakistanais, moi suis pas ton ami. Ngana sa muninga na yote. Au moni mon sapio yo ninga ko tianga na zolo nga siko na zo tobolo tous les demi sous. Ah! Pakistanais salini ne ba yo kana na paolo tudilu ba imilie ngai likolo ya visa ya Angola nga na kenda ba Belgique je suis parisien refoulé. Ah! Otalanga na ba TVT a nzambe na zongili su na mboko yo je suis parisien refoulé na tambola ba mboke belé na liana ba konja mboka oyo. Pakistanais, na loba kete na Congo. Pakistanais, koba na Pakistanais, mon konta ba wangila, je ne peux pas pardonner les batouana. Ah! Moutou nyo so mi sali pire petit mon konta ba wangila, na go pardonner yete. C'est la sikoyo, hein? Na la ki sa o nga na zalo. Akanganga passeport. Malembe pasta. Akanganga passeport pour na visa ya Angola. Ritmu jinga na limbisi yo. Ah! Ritmu jinga na limbisi yo. Parce que on manka kanga respect pour na salaka un petit déclaration. Tant nga na salaka déclaration ya ritmu jinga bino bo mona nga lokwa ndeti mutu ezo salati. Na yena TV na lobi boye. Ba danseuse ba benyinga iba lobi ete ba koma ko bina na pampex po imoraidi makile zo tanga. Ah! Générique leki e belé. Rumba ezate. Et le quoi? Ah! Générique, et le qui est belé, rumba ezate. Bado babanegi, kobina na kobina, kobina na kobina, bana wana bakomi kobela ba imoraïde. Ngana yena télévision ko défendre bino ba rythme jinga, vous les dansez, rythme jinga, ovanda o mankangaï. Na lobaka rit, yo lo kolo zali, chef ten ya ba dansez, na ko emilie yo. Si kon a minute on a limbisio pour na nini, na lobaki ete, nako sili sa robino mundibu ti na ti lelo oyo ritmu jinga na limbisi yo po na moni yo okomi epaya fabrikasi maestro. Ah! Na ebi seki ona lobiete ritmu jinga orkestre ozale ki na ngai ozata na niveau ya kombo na ngai te me soki na zotanga kombo na yo eza dini maniere ya kofula yo. Yango ningi na zolo babo, soki na silisi ritmu jinga yela ngai action de grâce.
Nana posanga na yo tete a tete. Robino mundi busko amu nasko o ngana sana mboko yo ke ngane mutu na longo lisyo na orkeste wana epi orkeste angope komo nango ee banakate. Ah! Una tuna ke bafanya ya Pakistani babenga moba nani? Ah! Ba mundi bushi? Ah! Mundi ba? Ale fabrikasi na miniti oyo sale fori ozwe langayi mbolongo mutualibumu bibina bina. Ah! Oyebi garçon na mbolongo a soufragama casse n'orchestre wa nini soki ina nzala libumweze ko kita ye mo continent mango pakistanais a zoe bisaye vimbisa libumu na makasi et puis ozo pesa mutu libumu a vimbisa ozo pesa ye nguba 50 fois na bi de 5 litres mai del pirlo mourinho bebe la ngou kominoko. Le 13 novembre, comme il ou cola, clé à porte et à bolo koranga papa. Salut, c'est la vôtre Glody Diasuka, la mignonne. Je suis là pour vous annoncer une bonne nouvelle. Voici la bonne nouvelle pour vous, partout vos amis, pour télécharger Sendwave. Sendwave, c'est une application pour envoyer de fonds sans frais, à partir à téléphone na yo au télécharger Sendwave aux anapoto au koki koti na mbongo partout na ba certains pays y a Afrique précisément biso na Congo aux atoza na posa sou ya ko se déplacer té à partir à téléphone télécharger Sendwave na yo au tindi mbongo na seconde motopé azui na téléphone na yo na M-Pesa, Orange Money, Airtel Money. Très facile à utiliser et c'est très sécurisé. Bobangate, talaga ngamuko na zana kati. Et puis cadeau, y a nene oyo, ton meli binono sur vos autres télécharger Sendwave. Vous utilisez code promo Nanga Elengi Yakongo. Donc après avoir téléchargé Sendwave, vous utilisez code promo Elengi Yakongo. Vous en a 10 euros offerts. 10 euros bonus, 10 euros wana, et bien 6 sous moi, 1 plus na mbongo yo, olina ki otinda. En tout cas, n'hésitez pas, bana poto nyon, soba congolais, tout ba diaspora, olingi otinda mbongo na Congo, téléchargez Sendwave, application kitoko pour na biso, ba congolais nyon so, eye ou facilité biso, transfert d'argent sans frais, ou na mbongo ou foutate. Kaka na kati application au sali transfert na yo pe ndeko no kuna enquêter le maté na mulongo pona ozela ba pese mbongo directement na téléphone na ye azumbongo na ye. N'oubliez pas ya ko utiliser code promo nanga elengi ya Congo pona bozwa 10 euros ya bonus. Téléchargez l'application, inscrivez-vous, motché ba coordonnées. C'est très facile à utiliser, le nom complet, le numéro, ba email, tout e ko singa biso na kimia nyonso na tranquillité après avoir ko remplir nyonso. À partir à wana okoki ko sala transfert na yo ya ba fonds oyo lingi na Congo ndeko na yo aza satisfait malade au butu moyo kende kotinda mbongo soki wapi te na téléphone na yo kaka directement ou envoyer mbongo pe komi na sécurité nyonso congolais tout aza na Belgique na France na diaspora tout le motinda mbongo na Congo ko hésiter te Sendwave et ye pona ko faciliter biso na ba transfert d'argent facile et sans frais. Sendwave, mbongo na chombo, la tranquillité. Spécialités africaines en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Ici c'est la compétence. Ici. Donc, laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, ntaba, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso, chez Chiquito. Au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité, venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise partie et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou
paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Voilà, mesdames et messieurs, Mathieu Bonchier face à Dadi, il était à Kanda, un contre tous. Je ne sais pas, Dadi m'a appelé. Naébité soya ko sala nini. Donc, il y a beaucoup de gens. Oyo ba bengi Mathieu Bonchier, Luke la biso Dadi, Toromo na yete, je suis là avec un contre tous. Moutakala na kolo, Dadi, il était à Kanda. L'actualité dominée par tout le monde. Donc, l'actualité c'est belé. Mais naebi ke monsieur za se moko pese la plus plus oyo ba congolais ba tondaka ba vande la rapona ko zo ba information ya solo ba ye ba na nyoso oyo ko leka. Est-ce que ba concert ko beta ma vrai ou faux? Est-ce que makambweza na mboka vrai ou faux? On va parler avec Dadi Lité ya Kanda. Est-ce que Dadi za na ba information ya solo nanya kimi mboka nana tikali? On va parler avec Lité ya Kanda, l'émission dédiée par le professeur Taylor Lubanga, balobi candidat unique, yabana tout yafuna, balobi numéro 821, avec voter tous, Taylor Lubanga, notre professeur toujours intelligent. Merci à Eric Moukwesso, Mezo Ephraim, balobi tozana Biboua, quartier sans fil, en face à Planète J, et pourquoi pas na Willery, commerce. Kota Sombaba original grâce à Maison Ephraim, le patron Eric Moukweso, comme on a panneau Licolo, il y a Pasteur Moïse Imbié. L'homme de 1400, lui c'est la joie qui t'engue Vision Travel 1400, ok Canada, ba Congolais, Bola Laté qui dit Bate, Luca Vision Travel, Okokende Canada. Merci beaucoup à tout le monde, mesdames et messieurs. En esprit visité, mesdames et messieurs, on va parler avec l'homme de Snob Dobdok. L'homme qui est sponsorisé officiellement par le Snoop Dogg, les jeunes millionnaires, Mwana ya Mama Sandrine Kazadi, et pourquoi pas Eric Djenga, Baxelaye, Elon Master Mobutu, qui est sponsorisé par Eric Djenga, Lité Akanda, en exclusivité, habillé par les lunettes de Versace, Dadi Mbotenayo, Natondio Botondi, sponsor na yo officiel Azotalayo, Snoop Dog, Mbote na yo. Mbote Mathieu Bonche na émission ki toko oyo ba Congolais ba pesi confiance pe ba sobete la maboko pese la plus plus que le bon Dieu te bénisse pour émission ya ba valeur pe osa ko valoriser ba artiste ebele na telie te émission oyo eza émission oyo ba e ba yebana te ba sui chance ko yebana na émission na yo. Ah, ba yesi pe ba yebana ba matili sus na leven ya makasi po oyebi konsala musala Mathieu Bonche kaka ningo bandaki na partenaire officiel Snoop Dogg Dogg na pesie bambote bisika bizwamiye parce que Snoop Dogg Dogg aza jeune millionnaire ana mbongo na yebele ana mapangu ana mituka nenge na lobaka ete muto asimi mbongo ebele batuna ka age na yete. Snoop Dogg Dogg yenda kimi sa garçon oyo Akim. Acha Akim wana chaka Europe, Afrique mal à l'aise mais jeune millionnaire aya Akimi saye. Snoop Dogg Dogg abenginga na téléphone ayebi singa esko ebi ete na 2024 toza na fête ya munene. Ah! Tozo fête 30 ans d'anniversaire, 30 ans de carrière, Wuta King Salomo, Elon Musk, Eric Djenga, le grand mufti, a ferré banda banda qui a ferré, a défaté, a sengate, a kota nyongote. C'est-à-dire, na minute oyo, Eric Djenga, le grand mufti, Bakise Lakaye, Mobutu, Molonga nya mama Sandrine Kazadi awa na minute yo Mathieu Bonche bongama tozo kende siko yo ko fete na jobu. Ah, 2024 na ebisa yo ete muto akomisa jobu se Paris Eric Djenga. Voilà, merci
na maman Sandrine Kazadi biso tozoya Afrique du Sud na bokasi na bino pour na ko fêter 30 ans de carrière ya papa, 30 ans de carrière ya King Salomon mbongo ebele mapango ebele mituke ebele accompagné na suite ah mituka oyo ba ferre ba tambola ka ba toute la gango tolo ye acha yango mituka ya sécurité na ye Mathieu Bonché, ba kongole bo limbi sanga indenge na bandika kana partenaire na ngai na landika ka elengio na pesa Mathieu Bonché yepe azongi se la ganga yango ndeko na nga Mathieu j'espère ozo sentir été nazana énergie ebele ya koloba pe nazana sentiment ebele ya koloba na pesi ba kongole ya partout ya mokini mobimba Mbote obozo talabiso bisika biswa mibino Yawe nzambe tata apambola bino Moi je suis Goldberg de YouTube Un contre tous frappe na le frappe na retour Mutakala na nkolo Samso musical Bien habillé ah bien habillé et Oyibike batwe bele ba sa le mission na mona bango salité ah Mais ils ont fait l'émission. Non, mais tout non. On l'a dit à papa chéri. Je me... Ah! Qui? Kofan on a Kofi. Et la question qu'on a terre. Ah! Voilà. Mbo keze a ko yinda Mathieu Bonché. Mbo keze a ko pe la moto. Nini lususu dadi. Na domaine musical au pesi mboa. Mboa boyi. Na domaine politique au pesi mboa. Moi boy. OK, il pas ya ba pasteur au pessi moi boy. On vous dit comment on pas pasteur wale sate. Ah! Monté à sauter ya bon revimbi. Aninga suba na cher. Ah! Eh hey, non, église en apiderté. Ah! Ah zambe. Kongo mboke lengi. Mathieu Bonché. Nazan énergie pour l'actualité le kebele. Merci na ba Gaulois pe ba Gaulois sinyo so. Ya États-Unis, ya Dallasi, tope ya États-Unis nyo so. Gaulois nyo so zalaka na États-Unis. Na betel bino maboko, pe na félicité bino. Na koti déjà. Tokei! Na koti! Tokei! Tala, omoni émission oyo. Na obengango, émission ya clôture de l'année. Ah! On sentit l'énergie. Nan énergie belle nan de moi li se kite. Trouble mon kwe koti nan minute on a mboka. On a ko papole lango penza batou. Bebe soutou na église. Soutou na musique. Na bakisi, na politique. Ah! Na ko bete batolo lengon na papolo na nyati yo. Na kwe si yo. O kota t'hôpital. Voilà. Nzambe na ngai te vandana ferre obika elenya miziki ah vandana ferre miziki engindi sayo ba misisio botika laki bozala na bino presete bo kiti sa mitema ferre lobaki soka komi na 60 ans ndako tika miziki na minute yo encore 12 ans pas ko sa 60 ans c'est que yo mutosa pemena ferre Kiti sa motema. Ba obo tika laki, bo kiti sa mitema. Poto bo kokene yango. Etazini, esilite, fera kome mabino lisusu. Nga na zana ngayi, travailleur benevolant. Ah! Ngayi pa fere na zana nga travail benevolant. Na yela ba potote, na yela ba voyage te, nga na sela ba golwa musala, ya iyo fesha. Voilà. Mathieu Bonché, actualité tomboki. Avant d'en côté na makambo politique et élection, na baino na makambo ya ba Gaulois, bande konanga ba Gaulois. Oyibike, ba kena na bango ba tournoi na États-Unis, mais meilleur tournoi, Esaya, G7, ya fait regola. Ah, tala yaya. Meilleur tournée. Meilleur tournée. Musiciens ont compté dollars, loko languba. Musicien, ah, ilunga wetu, ilunga wani, eh, ferro, amoute, mama lamwe,
kolongo la mutu wuti mbushi mai hayena ye apona fere lelo ak etazini abani kotanga dollar ah Tracy Melenga pro balancé ya ilus ilunga ah na deux concerts à Pamba. Deux concerts. Et il y a 100 dollars. Un concert à Pamba. Bon, on a un mois. Bon, deux concerts. Deux concerts. Deux concerts à Pamba. Si nous sommes 14 concerts. Maman. Il y a un faux dollar qui est pour Wangila. Ah! Il y a un vrai dollar pour les États-Unis. A Boaki na Likolo et Kitinase, faire escroc comme un bête à concert, na Katika Tiambongo, ah, Tracy. Est-ce que vous avez un peu de montrer? Tant que vous avez un balancé, ah, nous avons un peu de temps à monter, pesa ma bête. Ah! Est-ce que vous avez un peu de temps? Steve Labe. Balancé. Kagabo awane to fulaka. E na komina ngako banga soko so bwaka mutu mingi tongo moko bayibie. Ah! Steve Labe balancé. Voilà. Merci na voyage kitoko orchestre na biso G7 ya faire gola e batu bazolo babilobela. Que dynastie zo beta te dynastie zo beta te. Bobby misaba album totalat. Te Bobby misaba album totala. Pourquoi bosuko akobwa ka album na binote? Pona nini? G7 dynastie D1 dynastie D2 et Kangi Masolo et banda bakende tourno na bango baso beta ba concert o kozwata idete. Voilà. Deuxième point na lobaki na kolobela famille politique. Ba numéro bimi. Ba numéro bimi. Boye li souto pe sabino bo konti. Voilà, promesate. Toko pe sabino bo continue ko nyoko la biso li souso. Ah! Toko pe sabino bo continue li souso ko nyoko la biso. E zana problem ite. Po ngane na za boye. Bato na fota ki tukwa li boso. Na sepeli na ngate na 5 ango. Ah! Na sepeli na ngate na 5 ango. Na kufi kufi banzala. Na nyoko mi nyoko mi. Na leli leli. Eh, na nyoko mi na bandenge nyoso. Na minito nanda kunangai provision esili. Loso ezate, semu lezate, ema kolo asosu na liaka er nyoso, na, na mababa sima dendon, ezate nanda. Ah! Voilà, problème ezate. Nga moutu na dirijaga senite, nga moutu na dirijaga ensemblete, nga na zana ngai, envorien, bilobela. Ah! Na fani na zo tala makamu na misu, nenge zo lekela. Voilà. Nzambe na ngai oyebike 54 personnes oyo bomemaki bango na poto ezala kinde ya minyoko liboye. Ah, quel genre de souffrance! Et puis ba fuite eko bima ke na 54 wana bango nyonso ba chela ki bango kota ba futa 1500 dollars pour ba pesa visa. Ah, mais bobimi sango ya ofele. Mutu oba pesa ye visa kaka yofele eza mutu moko mwana wana oya muke wana oya uta soki mbandaka soki uta wapi Tracy Melenga pro balancé ala tozongi tozongi ozomona ndeko nangai omoni musala oyo toti ka system ya bakosa leka tala banda bakenda ki voyage bazoko katako tanga mbongo te pona nini et puis na ebi pe condition bazo vende la te est-ce que poto nini yo che bango. Ok, go bomba bango wapi, po kombata, lisu li kola lisu. Ah! Eh, ya ya. Tika na ebi sa yo. Omoni makamo nenge zo kendele. Ndeko na ngayi Mathieu Bonche. Tala! Nako sa yote Mathieu Bonche. Mokonte ba wangila,
ba porte parole ni atika gina kichasa awa ba bwa kingunda na Brazzaville. Ah ay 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 ay. Hey, bonne guérison na trésor Muchi fondation Muchi. Il est malade. Il est malade. Zela bogo. Mbongo zoyate. Na yo kanga message koti. Trésor Muchi fondation Muchi. Il est malade. Ah! Ngabe na nyadie, je vous souhaite une très bonne guérison ou bien prompte guérison. Et le corona. Ah! Ah, ça vient d'un gars patron la vie na lobité. Si c'est comme ça, Nabelle la Yani Kinia Rombox Mekato. Na Kim Saloum le Neymar congolais. Toke ici go na maman alikam. Maman alikam na nina lobanini. Na yebi saka batu ya analyse. Na yebi saka ba porte-parole ya mon compte ba Wangila. A lire bino boye ko sale la analyse. Biso to tikala ko sale la analyse bongote. Na kote li pa mante ko fele. Na ko modir moutu nyonso. Oyo a ko koma porte parole ya mo konta ba Wangila. Ah! Moutu nyonso ko sala porte parole ya mo konta ba Wangila. A ko sala modi. Yango oyo. Yo lo ba ki eti yo sa descenda ya papa Simo Kimbangu. Camionnette mola. Mon frère. Tala. Vous blague avec le papa Simo Kimbangu. Tu blagues avec le nom de papa Simon Kimbangu. Ba blaka gana kombo ya Fumu Kimbangu te. Yo lo ba ki osa descenda ya Fumu Kimbangu. Li mo na prison. Ah! Yo lo ba ki osa descenda ya Fumu Kimbangu. Li mo na prison. Na minute yo. Terrain vide. Manike. Akimi na Ituri. Ah! Ah, zambe na gaye. Alexi Wese. Akatisi, Braza, Boutou Boutou, Nabouatou. Ah! Aïdari, Akimi, Sekomafi, Nakati. Mboutali Kassou, a sengi déjà pendant le biété, a continué na émission na ye, Nzungu ya batata. Mon frère, omoni sugo place to souki. Omoni place to souki, na loba ki ete. Bible zo loba chaque chose a son temps. Ata boutou zo oumela. Souka na ngotongo gotana. Ngai na YouTube yo, Mathieu Bonche, balaksanga musapite. Ah! Nga na YouTube balaksanga musapite. Manike laksanga musapi. Asuka na prison te. Nga na YouTube balaksanga musapite. Alexi Wesa laksanga musapi. Ata mula na Kinshasa na Kimia totalate. Et moi, na oya mwasi oyo, ayaka ko finga batu ba sexy. Ata mula totalate. Tambola la kicha, mon frère, ma sœur, ba tchelio ba plenty na ba frontière nyonso, on le katé. Ah! Ba tchelio ba plenty na ba frontière nyonso et na zoebi sabino ete mon konta ba Wangila o komi na suka. Shiti no yango yo o komi na suka. Et siko yo ba na 54 personnes ba kenda ki poto ba yebi ete ba kozwa mbongo. Mbongo pe ezo kota te ilunga na minito yo a gagner vie. Ah! Ilunga wani a gagner vie. Nebi sakibino Jésus de Niansi aza moseku ici. Bible zo loba omoni ngai. Bible zo loba tika nyonso landa bo konza likolo. Ngana tika vina nga nyonso na tika mwasi na tika bana na tika fami pona kolanda fere gola Jésus de Niansi le patre motwa yambo. Ah! Nde konanga yi. Awa siko dossier pakistanais. Ah! Awa siko na koti dossier pakistanais. Voilà, merci beaucoup dossier pakistanais. Je dédie cette émission dossier donc à le PDG Valobi double trophée de l'arme atomique dans les boss. Mutalongolanji lisoni, merci à vous. Et merci à Nikon Kai, le formateur des boss. Je confirme avec Fox. Nikon Kai, le formateur de boss. Merci à Mao Monzo. Et sans oublier Diego Bateri, Grand Libulu na Luanda. Tokei, Yunish, Banze, la fleur du jour, femme intelligente, femme d'affaires, Yenda Kanyima Solo, na Aloste, na Belgique, c'est-à-dire Oningolia.
omela, olata, osala ba western, otinde la ba famina yo. Ah, nzame na ngayi. Toko mibe mikole ba feti. Ah! Ngane matye bonche. Toko zwa, soso yasuka mulate. Ah! Ah! Boki mambangu, na boutique, yunish, banze, bokuta ria, western yo, monegrami. E boutique ya mounene, e fongami na katya loste, tika ete na ibisa yo ete. Ba afrike ou ba sofana na loste, ba se ya konsepe la. Grâce à Yunish Banze, la fleur du jour. Tokei. Toko kene na bino bongo. Nako kene na bino nenge bo lukaki. Mathieu Bonche, il n'y a pas de pardon. Ah! Il n'y a pas de pardon. Nako limbi sate. Nako laksabino ete. Ngaï, na fiba libela manganga. Ah! Nako laksabino ete. Ngana lia banyangulu. Nako laksabino ete kisi nabino eze mukie na ibi ba kisi nabino ba kisa mataku ah mibali mibali na mataku na ibi ba kisi nabino na ibi ba kisi yango po ngai pe ntangu na kendaka ba ngaki ba mekanga e ba formuli wana eza ba formuli ya ya mabebi soto sela kangote ngana le kindoki na mikata muambati ah tala ndeko na ngai ngai ozala ngai ese bile una no bene ntela toki ah nzambi na ngai tala eh munwe ki a dit que bandule kozonga te chez jonga 3 azongeli base na ye na paris oyo yesika bozala ki kolia komela pe koyoka ntule na niveau ya 2 fois te boyeba ke bilenge zongi na paris na niveau ya kosakana te chez jonga 3 awa chaque weekend bilenge zongi ya ndule a partir ya le 17 février 2023 ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi suzuki luzubu 4 fois 4 grands chanteurs de mon pays à partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi, Bokozwa CNN Alligator Nabaninga tout awa Bokosepe la jolie qui toko. À partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele soukabisanga. Bokozwa Nokolias. Emel alias de Mingongo. La voix qui cloche. Et longona wenge. Poussana to vanda. En matinée live. Oyo eko banda. À partir de 18h tina minuit. Kasi tunanga inini. Kaka soki emel la silesi. Mbala moko night club. To boîte et fungwami. À partir de minuit. Ti ba 5h avec DJ Bobo. Oyo akosepele sabino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, ma vie chonga. La Congolia. Futur. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La Katakin, c'est John Masker. Chez Jonga Twanga Nantaba, Ezwami na adresse Oyo, Noisy le Sec, Nasime McDonald, numéro 25, Chemin de Grou, 93 130, Ozamo Bimba. Chez Jonga Twanga Nantaba, Yangonde Zali mo boko y ambiance, na kati à Paris, pe na France mo Bimba. Tout pas qui s'en a. Ma mère m'a passé l'un qui s'y passe, qui m'a donné mon marathon sur la piste. Et pourquoi la fragilité pour la basse? Et quoi aider ma basse? Mais pour l'axe, sans passer ce traitement, il y a des hémorroïdes. Mais si quoi le combat n'a pas roulé en haut, on a un jour d'habit sur ma papa. Ce que pour l'ini, on mesurait ma centimètre d'eau avant de ne pas roulé. Pour nous qu'on le ça, on peut mesurer le sous-sous, on peut mettre des bons, toujours champion. On comprend? Question nationale, question, on pense que c'est comme si tu es dans le Congo, quand on a élaboré pas, mais il y a mis ici. Et puis, et ça l'a mis dans la cité à Congo. Dans la cité, quand il y a Congo, la cité nous soutient. Il y a Congo, on est. Maman n'a pas su. Il n'y a pas trop possible. Alors, merci. Et voilà, on est à vous. Et puis, on reste beau.
mobile nanga ça il a boire ça so on a boire ça au thé mais mobile nanga tout le monde est au maire on peut être plus en plus présenté et ça la vie là bas pharmacien congolais docteur Pitou Tonele yébé ça mbote na biso bandeko ngai docteur Pitou Tonele dans un pharmacien et formation dans une formation à l'université à Kinshasa dans la faculté à pharmacie et puis dans un master na niveau ya université Marie Ngouabi et na niveau ya Canada na transformation des agro ressources et puis préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles dans un œuvre dans laboratoire CRMTA ou ezali laboratoire BMC spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est à partir de la nzete na biso ya Congo. Qui est nyo soro bozo mona awa na CRMTA et subir ba Pakistanais aimiliangai. Na ebisiye, moi je suis frappe na le, frappe na retour. Ah! Omoni partout ils très capital. Pakistanais, on manque ba kulutu nyonso ya wenge. Oye ko manke na musicien oyo, congolais nyonso a respectaka na kombo ya faire gola, Jésus de Nyansi, le padre Motoyambo, na ebisaki batu. Nako kausa pakistanais, neti na kausi elama na singa. Ah! Nako kausa pakistanais, neti na kausi elama na singa. Pakistanais, moi suis pas ton ami. Ngana sa muninga na yote. Omoni musapio yo ninga ko changa na zolo ngasi ko nazo tobolo tous les demi-sou. Ah! Pakistanais salini. Nane ba yo kanana paolo tudilu. Ba imilie ngai, ba sakanelanga tala. Bole kakanga na mbongo na mapangu na mituka mena kisi na leka kabino. Ah! Na kisi na leka kabino. Nebi seki pakistanais, okosala repetition na cuisine eloko ko simbate. Okosala repetition na chambre eloko ko simbate. Okosala repetition na désert na tour à piscine pakistanais. Tala, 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 pakistanais. Soki ntabe koti na changu te, na kolimbisa yo te. Ah! Na zana posa na mona ntaba na changu. Ata maître Chura Moma abenyinga na kolimbisa te. Ah! Ata ya bienvenu Kamba, mon grand frère que je respecte beaucoup, Apocalypse 22. Na kolimbisa te. Ata mon grand frère abenyinga lisusu maison Kitams Pablo Kitambala. Je ne peux pas pardonner. Ah! L'écolo ya visa ya Angola. Ngana kenda ba Belgique, je suis parisien refoulé. Ah! Otalanga na ba TVT a Nzambe. Na zongili su na mboko yo. Je suis parisien refoulé. Na tambola ba mboko ebele. Na liana ba konja mboka oyo. Pakistanais. Na loba kete na Congo. Pakistanais. Kobane na pakistanais, mon konja ba wangila, je ne peux pas pardonner. Les Batouana. Ah! Moutou nyo soa misali pire petit mon konja ba wangila. Nago pardonne yete. Zela sikoyo, hein? Na la kisa yo nga na zalo. Akanganga passeport. Malembe, malembe pasta. Akanganga passeport. Po na visa ya Angola. Ritmu jinga na limbi si yo. Ah! Ritmu jinga na limbi si yo. Parce que o manka kanga respect pour na salaka un petit déclaration tant nga na salaka déclaration ya rit mujinga bino bomona nga lokwa ndeti muntu ezo salati na yena tv na lobi boye ba danseuse ba benyinga iba lobi ete ba koma ko bina na pampex po imoraidi makilezo tanga. Ah! Générique leki ebele rumba ezate. Mm. Eloko wana. Ah! Générique et les qui belle rumbe zate bado babandeki kobina na kobina kobina na kobina bana wana bakomi kobela ba imoraide ngana yena télévision ko défendre bino ba rythme jinga vous les danseuses rythme jinga ovanda o mankangai na lobaka rit yolo kolo zali chef ten ya ba danseuses na ko emilier yo siko na minute on a limbisio pona nini na lobaki ete na ko silisa robino mundibu ti na ti. Ah! Mathieu, ko singa nga pardonte. Ah! Ko singa nga pardon ti kaye kaka dadi. Ti kaye. Naboyi. Dadi ti ka dossier oyo. Naboyi ne kona ngai. Azande kona yo. Naboyi. Dadi. Nasana posa akota na tabana changu. Ah! Pona limbisa ye.
lelo oyo ritmu jinga na limbisi yo pona moni yo okomi epaya fabrigasi maestro naibi seki ona lobi ete ritmu jinga orchestre ozale ki na ngai ozata na niveau ya komo na ngai te mais soki na zo tanga komo na yo esa dini maniere ya ko fula yo yango ningi na zo loba bo soki na silisi ritmu jinga yela ngai action de grâce na na posanga na yo tete a tete robino mundibu sko amona sko o ngana sana mboko yo ke ngane mutu na longo lisio na orchestre wana et puis orchestre ngo pe komo na ngo e bana kate una tuna ke bafani ya pakistan ba benga mo banani ba mundibushi ba mundiba eh nzambe na ngai mutu ofona ka useti na suka ata famille na imobimba babenga papa tchana se na za posa skoyo famille mobimba boko ta changu na sambela pona bino sikaye tende kona nga yoka bango ii na za la bena kisa solo eh bana ate batuso atuna ka est-ce que zaka na kisi to zaka na kisi de kasi na simbi jeseti nga mutra simbi ba golwa na minute yo yo zane ça dit golwa Elengi partout. Ndekonangai. Na yebi si ritmu jinga na fongole liosko maboko na fongole lo baporte. Ba voyage oyo ezalakate président a voyage na avion bino ba musicien na ntela mutuka. Oyebi ete tala. Nzambe ka po motema mawe kote la kangai e. Voyage bo kenaka yangolo bo miliaka ngai. Na ngana balusa biswana. Na ngina balusa biswana. Me na talite na lobite. Mikolo na zana posa komela makila batute na tika na ngai na tchena se bokenda pa Angola na bisi ezala humiliation o garçon o Paulo Tudilu a humilia bino ngana za petit frère yaba ambassadeur vote singa le grand milliardaire millionnaire Nazoluka na baksaka elengi pombongwe matalisu ebele yeba yembeli nzembu ya royaume des amoureux est-ce que mutu na bino wana bokumi saka Paulo Tudilu nani esa yemba ye voilà les grands producteurs voilà tosi ça dossier nazosi lisa nana message ebele mate bo chikome mangé mission bangute oyo pete nga babilo ko ebele Balinga ba humilier ngai lelo oyo na long nga mutu na longoli si riti mujinga nga mutu na longoli si ye na longoli si e pa pakistanais na yebi se orchestre wana eza na venirite na yebi papa nga mutu nyo sabeta ka generique na mboko yo na yebi place a simbe la kakisi tala na yebi saka ba pesa 10 ans de pouvoir a buzoba yo ko kauka Bill Clinton akauka te Naebi saka nani oh lisuso yo brigade muto ba generique brigade komeka na ngaite yaka aboyaka nani oya mukuso roi David tangwa ke poto naebi si omoni so songi awo ba ko imilia yo ko yate ayoke la ngai merci mwana lelo merci il est où par terre oye ba jesak chipoi papa ki sa generic e wume la gate biso to ebi place ba soka ki sia rumba ba pesi o rumba o bandi ko evolue des années malgré ti lelo na lukaka na trahir mezu ya mokonta ba wangila na mona ka menzo na ite etia nga ka flu na mutume na zaka na ba recherche na yeba te bango bazana ba menzo ya be specialiste ya matakume Ba yebi tous les sortes de mantaroumène. Batouana. Ozolanda. Siko yo, na minute yo. Tala. Tresi. Balansaka biloko tangu na soloba. Tala. Meseli Boumou. Meseli Boumou. Mbolongo. Tu vas regretter. Mbolongo na bengio 3 fois, tu vas regretter. Mbolongo tika pakistanais. Il y a pas d'avenir. Ce qui bon lingina songi sa venir na orchestre wana. Boya ko kota changu na ntaba. Boya ko kota changu na ntaba. Na masangambila, ngana blaga kate.
Bomona kyango nzeta mbilat osakana nango. Ah! Bomona kyango nzeta mbilat osakana nango. Bomona kyango ba fantiri et comme ko comme un solo. Tang na extreme na isa kibino ete okute na robino. Asili makasi eh. Bomona kyango ba black. Sikoyo makamunyo so na minito yo. O bobane ko mona ngolo ka ba blacki na comme isango ya solo. Tala rythme jinga nenge ba collègue ne ba yambie pa Fabregas. Tracy Melenga pro balancé. Merci na Fabregas maestro ne logo sali ale Fabregas na minute oyo sale fori ozwe la ngayi mbolongo mutwali bumu bibina bina ah oyebi garçon na mbolongo a souffraga ma casse na orchestre wa nini soke ina nzala libumweze ya kokita ye mo continent mango pakistanais azwe bisaye vimbisa libumu na makasi et puis ozo pesa mutu libumu afimbisa ozo pesa ye nguba 50 fois na bidu ya 5 litres mayi elo kwana ah e robino wa monyo kolie o pesa mutu nguba 50 fois na bidu ya 5 litres mayi hamela po afimbisa libumu sikoyo tanga ko mela kuna na kati eko ko sala ta mwamba te ah Mbuma nguba 50 fois et zo te pate balikola mai. Et mwana wana zo mona azawana soka betika 4000 kinza libu mwe kiti. Ah! Zalana ngako oza wapi? Oye za 2023 tozo kota 2024 siko fona imilie bino nyoso ale to silana. Tangu to kota 2024 abu pia na kotanga lisuba komo na binote po esi deja na silisi bino. Merci na Elfis, Ntsala, business, tourisme na Dubaï. Na Dubaï. Olingo sala business, olingo sala tourisme na kati ya Dubaï, Luca, Elfis, Ntsala, business. Ebongo pona Canada, $1,400, la joie kitenge vision travel. Na liga ipena pesa mbote moko na yo, je confirme avec Fox. Les patrons des patrons, les millionnaires, toujours fort. Gauss Kebe, très très fort. Gauss Kebe, mon compte à diamant. Ndegonangai. Nani, Gauss Kebe, très très fort. Nakata Lukapa, le boss Gauss Kebe. Et ça, ça, commissionnaire, toi, somme à rappeler. Yé, mon sombi. Yende mutape sarabatu ba vie Gauss le boss Gauss Kebe yebisa daddy azon dimote pona no aliete ah Gauss Kebe très très fort le boss na pesio bambote belé et merci aussi à le professeur Taylor Lubanga numéro 821 nakati yafuna merci à Fisto Mundadi Munganga yenda zali fitir na biso Honorable Yachangu, Fiston Mundadi, Munganga, que le bon Dieu te bénisse. Changu eze ya batwa Changu nyoso. Naba Maître Serge Mundu. Maître Serge Mundu, espoir yabana Changu. Maître Serge Mundu, Masina, mon village. Changu, mon village. Baza ebele, trésor mputu ya gaga. Baza ba trésor mputu ya gaga. Baza ba adeje rike, mwamba. C'est-à-dire, Changu Yabana Changu, Oningo Tchalibaya, Moutako Peksayo, Azate. Tchalibaya, au soutenir, ma belle noye à Changu. Tala ba venine nge baby. Tala salité, ba poye malongue zate. Et bongo ba auto fotaki liboso. Bokenda wapi. Ah! Merci à Honorable Francis Chibalabala, Likofi Changu. Tozo zelayo papa. C'est-à-dire, moi je suis pour faire. Contre campagne ou bien je peux faire les campagnes. Merci beaucoup à Blanchi Kiboko, futur honorable. Blanchi Kiboko, futur honorable. Merci beaucoup à tout le monde, mesdames et messieurs. Merci à Mama Annie Lukau, donc femme très très responsable. Bambo Tebele, et sans oublier, merci à Ange Lukau, futur honorable. Je confirme avec force Toko Voteo. Bah, honorable, il y a solo solo Ndetozo Luka, to voter, Namboga Nabiso, et que ça là, vraiment bien, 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 bien. Au Baxi Mbote Nane. Nana Baki si Mbote na Kamnyante Mola. Bisika bizwamiye courage mon frère bifingela oyo lukaki
koya ko finga ka ba sexe ba mama ba tu na ebisa ki bino keni deja sala deja eloko ya waze kwa embangwe embangwe ah sala na mbangwe embangwe keni esa boka nguna na Belgique ah na minute oyo ba o ba tikali boke ne ko boka ngunda na mboka ya roga roga ah boke ne ko boka ngunda na mboka ya roga roga. Où est parti Manike? Ah! Où est parti Alexis Wessé? Où est parti la fille là qui fait beaucoup de bêtises et de sexe de tous les mamans? Ah! Où est parti camionnette Mbola? Où est parti tous les porte-parole de mon compte à Bawangila? Où est parti? Où est parti Fokiz? Ah! Où est parti à la pompe? Où est parti à la barre? Où est parti silence? Papa, Fokiz, silence! Il y a la popo, il y a là-bas, tu es menteuse. Ah, tu es menteuse. Tu dis des choses, mais tu ne fais pas ça. T'as là, papa, naibisayo. T'as là, j'ai mis ma main à couper. Ah, ce gars Betty, j'ai mis ma main à couper. Arsène Toya. Tous les combattants d'Afrique, dans le bibier, tous les combattants d'Afrique, bah, tu es concert, wana, croix. Bah, le bibier, tu es, bah, on va zozer là. Les padres, Ferregola, les qui abotosi, Abeta, concert. Ah! Abeta, arena. Arena, c'est à Bagoloa. Arena, c'est à Bagoloa. Arena, c'est à Ferregola. Et Ferregola, ça a déjà proclamé dans l'arena. Le 5 février, tous les Gaulois, arena. Ah! On sera tout la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Merci beaucoup à tout le monde. Arsène Toya, les jeunes millionnaires. Bambo Tebele, Francis Mavipi, Nabo Sainte, La Joie, Amado Pichuna, Sam Kunku, les nécessaires. Vienne en a bienvenue, Vangasele. Y'a De Gaulle Mata, y'a Odilon Mampouya, y'a Jordi Samba. Bouzamoua et Bele, Arota Labisso. Trésor Bozo, les mannequins le plus cher. Et sans oublier les Adimbi, Mama Social. On sera tout la semaine prochaine. Bye.